bandeko babolingo na pesi bino merci na kombo na yo ngai nazali moko na kati na bino kombo na nga koni kasanda yani na ye liboso na bino na ye komilakisa te na ye kopesa bino mwa sango nazali nango mama papa legi mokolo mwana moke soki ozolanda nga yoka mesage eza na message moko ya kopase ya deva bino naza na mwa likebisi moko nako kosunga bandeko mosusu oyo bayebi te bayeba a partir ya message oyo ndenge naye na kamera komona bino ezali paske toza na mwa likambo moko ezali kokutisa bandeko mosusu oyo likema me balobi lenge sa saflama fami likambo na yebi bino ezali par rapport ya makambo oyo ezoleka na kati ya mboka na biso ezali na bamama ezali na basere na biso ezali na bafere na biso problème ezali koleka na congo baza na congo kinshasa ezali mpona bandeko oyo barefule bazali na minute oyo bazali na kinshasa bamosusu baza na bafeme bamosusu bazali baza esika ebele bino moko boyibi baza na kati ya mboka na biso boyebi mpasi makambo nyonso boyebeka naye kotyola te naye kofinga te naye kosenga lisungi na motu oyo akotala image oyo mpona lisungi association CSNOACOA naye kosenga ezwi engagement ya 40 personnes 40 mamans et engagé bango epesi centre na centre binomo boyebi centre eza mpona baofele centre eza mpona baofele centre ezali place ya moto aza na pasi ofele veve moto aza na place ya kolala te kopesi place association CSNOA ezwaki likanisi moko ya kozwa bamama bamema bango na centre basoutenir bamama bapesi condition na bango babi na condition tokozwa bamama mpona 6 mois na 6 mois tokotya bango na centre tokosokipe na bango me ndeko mosapi moko esokolaka mosu oyo misapi ezali te soki koyi kosenga lisungi ezali po komeka kosunga bamama wana bamama na biso mpo baza bamama na biso tokotika bango te likambosi ekweyi tokokondane motu moko te nzambe kaka ye nde motu ayebi eloko nini ezali koleka kojuge te oyi koba juge yo te kofinga te oyi koba finga yo te sunga salisa ndeko na yo nakobeta mwa lisisi moko na ntango ya noa noa ero abandaki kotonga masuwa atomonaki yango nyonso kaka ezali kisango moko ezanga te me nasuka pino nyonso ayebi lisolo ya noa likami to otoye nango toza na besoin ya sutie na bino tosali toza na bamanzango bamanzanga mbongo nyonso ekobima na kati ya bamanzanga oyo tokokonta ngo na miso ya motu nyonso eloko moko ekozala ya kobombana ekozala te tosala makambo oyo na kimia esila pe na kimia mpo bana na nzambe bapesaka kimia bana na nzambe baza bato ya yikiliki te limbisa moninga oyo aza pembeni na yo linga moninga aza pembeni na yo soki oza nango ya moke pesa ye soki oza nango te likambo te ya nzambe ere bamama avant babima na centre chaque mama tokopesa ye $300 na $300 tokopropose ye soki mama moni kozonga mboka eni mboka 300 wana bakopesa ye ezaka mosusu mpo oluka na compte ya association CSNOA.
Après si bien en beauté, bandeko o bazali ko landa biso partout bisika bozali. Tozali na lisungi moko oyo il faut ko sala na tango oyo. Ezali problème ezali ko leka na kati ya mboka na biso. Biso tozali association CSNOA. COA. COA indimi ezwa responsabilité ya ba maman. Oyo bazali na minute oyo na tango oyo libanda. Ngo tokende komona bakonzi ya mboka obameka kopesa biso quelques moments pour tomeka kotia bango na kati ya centre na biso. Likambo ezali koleka ezali ke bandeko oyo bazali kose trouve bautaki na mboka ya Congo Brazzaville bazali ebele. So à part la biso association, tout le monde pour ça la démarche. Démarche la biso tout ça dit. Actuellement, tout est quand même moi maman Zanza. Pour tout le monde pour Oyo, ni fils qui est Oyo Kota, pour tout le monde pour soi, ma bande de biso, au basé la carte de la biso et à Congo. Les problèmes, vous allez vous poser, la carte y a centre, elle est toujours en moment. Normalement, tu peux faire ça à ma maman 6 mois. Dans les 6 mois, tu peux faire l'évolution avant. Ceux 6 mois et coquilles, chaque maman, association, peut essayer 300 dollars. Dans 300 dollars, comme si maman, à cause de mon commerce, maman a souhaité mon été à la chasse à la soupe au pâté, à cause de mon parce que n'est pas un peu de bambou, pas un peu de moyen son à l'été, parce que ma camionneuse, ils ont été bloqués. Ça veut dire, je sais que moi, les sungi, on a reçu ma maman a vu ce que vous avez dit à la carte à Mboka. Je sais que l'état de la biso, je vais me faire quoi pour soutenir. Ndenge tombesana kosalisana na mboka na biso Congo. Po erba koya kozwa ba maman omoni mwa yekiyiki kozala tokosenga na bakonzi ya mboka bamika kosala biso mwa sekirite po ba maman oyo biso tokozwa tomema bango na centre na kimia po bazala pe na kimia bakimba lokola bato nyonso nde bazovivre ezali ke likambo ekwei tokobaksate tokolongola te nyonso topesi yango kaka na mboka nzambe nzambe mokaye. En tout cas, nous sommes ici, nous sommes ici. Mais ce que nous avons, nous sommes ici. Un euro, deux euros, et nous sommes ici. Si nous avons un peu de temps, nous sommes ici. Nous sommes ici. En tout cas, nous sommes ici. Ce qui nous a donné la télé, nous sommes ici. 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 Association, nous sommes ici. Nous sommes ici. En tout cas, ma grand star, ma tombombo, ma tafilama, tout le monde qui s'est bien mis au sol, ou bien mon sanda, Boya et Panangaï, les années, Oyo, au coquin amour, et on est au salon de ça. En tout cas, Tikanzambe a pas encore la vie.